awa tango kokota soki bosepeli na ye aza bagu na yo shwa na yo makambo lingaka wana kopasula balon na yo te me kokota kaka kokota eloko ata moko sepeli nango te sapatu na ye suki na ye langage na ye wana opasuli balon na yo na koya moko na tuna pona nazwa ba raison na bino toza d'accord ok sans plus tarder moi c'est liboso kota tomona yo bonjour oyo eza micro na yo pusana mwa pembeni nanga ok toko banda na kombo na yo kombo nanga Divine Iba. Divine oza na âge nini? J'ai 28 ans. Ok, et puis osalaka nini? Bon, je suis infirmière, je me débrouille dans une centre de santé. Ok, et puis na ton na o libre olingaka osala nini? Bon, na ton nanga libre, je fais nasala mon bébélé commerce mamususu donc. Ok, soki tolobi otangela biso ba qualité mibali olingaka oloba nini? Bon, muta na ba qualité na ye. Mais oyo sepela nango ekozala olingi mobali moko oyo aza alakisaka bolingo mingi, mobali moko aza ba tendresse, yo eloko nini sepisaka yo? Bon, nga sepela mobali aza alakisanga bolingo mingi. C'est ça. Ok, siko ba défaut oyo olingi ata kokuta te pa mobali. Eza nini? Mibali miso baza mabo makasi, kanda, Yosko ba defo nino sepela nango te. Ba obakaba te. O bakaba te, Ok, ça va. Ok, bon, yaka nanga awa. Moi ba garçon ba pasuli ba balona bango, to ya pa na bango pena to zo ba raison na bango, Ok, bonjour, toko zo kombo na. Bonjour, moi c'est Sheila. Ok, Sheila, ozana âge nini et puis osalaka nini? J'ai 32 ans, je suis un artiste et comédien. Ok, c'est bon. Tomoni o pasuli balona yo, tina nini? Bah, elle n'est pas mon style en fait. Aza style langati et puis Aza moi mon aîné, tu vois. Okay. Dans ce sens-là quoi. Okay. Ouais. Merci. Yazali style mibali o sepela na bango? Te. Pourquoi? Bon, nga pela linga mibali baza moi mas. Moi munene, c'est ça. Yaza moi muke, hein? Oui. Okay. Hey! Merci. Ok. Bonjour, toko za kombo na yo na âge na yo? Bonjour, kombo nanga Enoch. Hey, Jesus. Ok, merci Enoch. Et puis osalaka nini? Naza joueur. Ya ballet, ya Nintendo, ya ballet. Ya ballet. Football. Oui. Football. Ok. Merci. Bon, toko za raison na yo pour nini no pasuli ballon na yo? Parce que elle n'est pas vraiment mon genre. Et moi j'aime bien des filles qui sont un peu sexy. Ok. Merci. Et bon, pona yo, azali bajara mibali basepisaka yo? Non. Pourquoi pas? Suki na sa façon, dans ba style la suki na vraiment. Dans ba style noté. Ok, merci. To kita susu awa, to so kipe moka pasula ki awa. Ok. Bonjour, toko zo kombo na yo na âge na yo? Ouais, moi je m'appelle Mitch Kelo, j'ai 28 ans. Merci Mitch, et puis osala nini? Ouais, un simple commerçant de brouillard. Ok. Merci. Au pasuli ballon na yo, ba raison na yo ezanini. Ouais, premièrement, aza ba style na lingate, abasi. Tu vois, moi-même je suis stylé. Moi j'aime des femmes au bar stylé et puis la taille aussi. Et on a linga pas moi c'est voilà. Ok. Merci. Et bongo ye azali style ya ba garçon sepela na bango? Bon, non. Pourquoi pas? Parce que sa façon d'habiller. Donc il y a le bi azana ba style belé, yo ba style na yo kokani no aete mais yo ba style na yo pe se plissiote. OK. Yeah. Merci. Okay. Merci. To pusana awa. To kozo kombo na ona âge na on s'il vous plaît. DJ Bash Pro. DJ Bash Pro ozana âge nini et puis osala nini? 38 ans, DJ manager. OK. OK, merci. To mono pasuli ballon na yo. To za ba raison na yo. Premièrement d'abord millier nanga. Na façon na ye bon. Bi millier na yo. Millier nanga. Donc staff nanga. Na ma façon d'être. Na linga na so na zana moi si azala vraiment attirante. Et puis na linga ba si trop noirté. Na moi ça briller. Azala pembe. Azala pena frappante. So pena na ta monnaie au moins que notre artiste attend mon amour. Alors par rapport à présence na ye il a attiré nga vraiment té.
son accoutrement en fait. Ok. Merci. Et bongo pona yo, azali genre ya mibali osepelaka na bango? Non. Pourquoi pas? Moi, j'aime pas les artistes. Hein? Oui. Il y a zappé DJ. Oui, mais Azap est artiste. Ok. Merci. Topusana awa. Bonjour, kombo na yo, nage na yo. Oui, comme on a artiste Melchi Popi, j'ai 35 ans. Merci, MLJ. Et puis, osala kanini? Je suis un artiste et compositeur, peintre aussi, donc artiste. Ok. Merci. Et puis, tomoni yo pasu li ballon na yo. Pona nini? Bon, on n'a pas soli ballon pour... Moi, je suis d'abord artiste. Et artiste, c'est biso totambola, on a ma critère, quoi. Donc, j'ai ma façon, n'a vraiment moi c'est mon été. De deux, en tout cas, n'a moi si n'a mon a un peu tristé, donc ma façon n'a vraiment n'a et ça pena et autres tout en été quoi, dans sens quoi. Ok. Makamalo beza solo? Oui. Oza kabiente lelo mama. Non? Bon, ye azali bajar ya ba garçon lingaka. Non. Pourquoi pas? Azap artiste. Ah bon? Vraiment bon. C'est normal quand on a le bib, ngai penza ponanga baguna te quoi. Ok. Merci. Bonjour, toza kombo na ona âge na yo. Je suis Enoch, j'ai 30 ans d'âge. Merci Enoch, et puis osala anini. Je suis ingénieur en informatique. Ok, c'est bien. Au passe li ballon na yo. Pour anini. Parce qu'elle n'est pas de mon style, elle n'est pas de mon genre de femme que j'aime. Okay. Merci. Et bon, au na yo. Yazali style na yo, ya mibali olingaka. Bon, par rapport à son âge, les gens pensent ok. Âge na eza mukie, olinga ba mikolo. Oui. Ok. Merci. Bon, ce que moi je peux rajouter, mais oui. l'amour n'a pas d'âge en fait. Bon, elle n'est pas de mon genre parce que moi j'aime des filles avec des grosses fesses. Avec les... Des grosses fesses en fait. Ok. Ouais, un peu courte que moi. Elle est même taille que moi, donc ça n'a pas marché. Moi j'aime des filles un peu courtes que moi. Lorsqu'on marche ensemble, je la touche comme ça avec des grosses fesses. C'est ça mon genre de femme. Ok. Merci beaucoup. Tokita awa. Toko ka kombo na yo na âge na yo. Merci. Kombo na ngai Chite. Âge na ngai 33 ans. Chite osala anini. Naza artiste comédien. Ok. Merci. O passe li ballon na yo. Pourquoi? Na pasoli ballon ya liboso eza mpona accoutrement na ye, ya mibale eza mpona taille na ye, lolenge na ye soki nga naza mobali na ye jour mosusu anotielanga bavitamine ya biloko. Bavitamine? Fo nakoma monene nazala mpenza boye sikoyo nga avec skini nde na boye c'est bon. Ok. Ça c'est bon. Pentobund. Ok, merci. Azali, ba choix ya ba garçon lingaka. Non, Azap artiste. Ok. Moi, j'aime pas les artistes. Adiembeli ba artiste fort pour un beau garçon bazana ça. Il y a Adiembeli ka ba artiste. Il y a Adiembeli ka ba artiste. Artiste va tenter ba tout. Nandera bien. Ok, merci. Yawa. Tozo komo na ona âge na. Je suis Hans Lozi, j'ai 29 ans. Merci Hans. Et puis osala nini? Je suis un entrepreneur. Il y a un business nini? Je fais des petits commerces. Ok. Ongo boaka moi business na ote? Je garde ça. Ok, merci. Au passe li ballon na o, totuna pourquoi? La première raison déjà, sa morphologie n'est pas mon goût. Et puis le critère, c'est ananga ça marche pas. Donc on match pas. Ne match pas? Hein? Ouais. Ok, merci. Et bongo Hans azali bajar ya mibali olingaka? Bon, âge nae, Azap 29 ans. Moi bientôt aussi je serai 29 ans. Donc, même âge. Non. Même âge et Simbaté, hein? Elle élevée, c'est avec son père alors. Peut-être. Donc, tu aimes les gens de 60 ans peut-être. Là, tu seras à l'aise. Non, même pas. On est là quand on s'est dit, alors il y a vini là, batata mikolo, papa mikolo. Ok. Merci. Merci. Bon, tozonga awa, tozonga na bandeli. Awa. Donc, ils ont toujours bien pour nayo. Donc, ozali na ba ballon mi balé. Sikoyo na ko pesa yo sikoyo tant otu na bango question.
question oyo ezali koconcerne type ya mobali olingi ozala na ye temps yango otuna bango. Bon, premièrement, na ngana tuna soki babota baza na bana bien mwana. Ok, toya awa liboso. Tokozwa kombo na yo na ok, donc totikalaka awa. Tokozwa kombo na yo na âge na yo. Kombo na nga Christian, j'ai 35 ans. Merci Christian, et puis osala nini? Na fonctionnaire à l'État. Ok, bon, au pasuli dernière minute au simbaki ballon na yo pour moi temps au pasuli yango po nini? On a pasoli yango aza mwasi kotala boye aza na eloko moko te parmi bakritère na nga. Aza na eloko moko te. Aza na monene, aza pe na elongi ya mawa, mwasi fozaka makila moto po chauffaka. Donc aza vraiment na chance te pa na nga. Eloko ata moko te. Ok, olingi ko zongisa eloko par rapport à makambo alobi? Non. Ok. Azali style ya ba garçon lingaka? Bon, je peux dire oui, mais dans la côté naie, c'est matin. Oui. Et nani? Il y a des gens qui jarté. Naza des jar ya bateau. Donc déjà naza munene na simbi na été. Donc on peut encore kozwa na le bateau qui a des jar na parce que simba souté. C'est ça. Ok, merci. Toya awa, tokoki kozwa kombo na yo na âge na yo? Kombo na ngai Mignon Brian. Mignon oza Brian, Mignon Brian osala nini? Naza artiste et comédien. Ok, merci. Tomoni na batu nyonso yo oza kaka na ballon na yo. Pourquoi? Soki na bomi ballon na nga te parce que pour na respect na en tant que femme na considération. Mais nga pe na lingaka basi bazalaka trop stylé. Donc pour na respect wana ya mona koki oboma ngo te. Ok. Siko otikala nango tina suka. Parce que ningo tika nango bozo lakisa ke tokoki ko continuer pour na toye ba question ezali match pour na bino mibale. L'homme propose, Dieu dispose. Donc ngai na lingaka mwasi oya mukete ya munene te o nzambo otindela nga pona vie nanga. Voilà. Ok. Peut-être ozali na mutuna moko okoki kosala ke boyebana. Moi mbangu na temps oya mukete ozana ngo. Ozana mutuna te pona ye? Bon. Na ngana lubakaka aza artiste. Ngai na bakritère mibali na ngana linga ba artiste te. Ok, merci. Donc et la qui c'est que aza ba jar na ote? Bon, eza métier na ende. J'aime pas. Ok. Donc ezolo ba kozo popé ballon na ye? Oui. Ok. Koyi kozwa kirdan comme ça au passe là ballon na ye? Merci. Ok, tozonga awa na ebandeli. Donc malheureusement ozui match te lelo bango nyonso bapasuli ballon na bango mais merci na ndenge oye lelo ba garçon to betela ye maboko ote maboko merci beaucoup na ndenge oye lelo merci beaucoup lelo. Mwasi mususu kota tomona yo. Bonjour. Ça oza pona yo. Ok, toko banda na kombo na yo? Déborah. Déborah, oza na âge nini? 26 ans. Et puis osala kanini? Naza maquilleuse. Maquilleuse? Ok. Déborah, osala kanini na temps na yo libre? Souvent, je vais à l'église, dans une église. Par moment, je suis à la maison, soit avec des amis. Ok. Soki tolobi otangela biso ba qualité ya mibali olingaka, okoloba nini? Un homme pas trop court, pas trop exigeant, compréhensif et très ouvert d'esprit. Donc. Ok, merci. Et bon, bah défaut oyo lingi ata komona te. Incompréhension, immaturité et un homme qui est trop renfermé, qui n'est pas courtois. Ok. Donc voilà. Ok, merci. Bon, tokitana awa, tomoni ba garçon mondambu ba pasuli ba ballon na bango, donc tokitana se awa, pona tozo ba raison na bango, yaka landanga. Ok. Yaka. Opusa pembe na ngai. Ok, to banda awa. Tokozwa kombo na ona âge na yo? Kombo na nga Chité, âge na nga 33 ans. Et puis Chité osala nini?
naza artiste comédien. Ok, opasuli ballon na yo mpona nini? Napasoli ballon ya liboso mwasi soko aza mokuse fo aza na misuni na mipende. Désolé. Sorry. Ya mibale tolo ezala monene makasi te. Ok. Ezala mwa donc epesa bien. Bongo sikoyo nde kokende malamu boye ke mpo na ngai te eke malamu te. Merci beaucoup. Merci. Et bongo, Mchite, Azali, Baguna, Yamibalo, pourquoi? Il est un peu trop court. Nga déjà, Naza Moukoussé, Naza un peu petite de taille. Na 1m82 à Kossi. Oh, à Kossi. Quand je suis en talon, on fait presque la même taille. Il ne m'intimide pas vraiment. Okay. Donc voilà. Ok, merci. Et puis, Awa, tu as Kombono na âge na yo? Je suis Hans, j'ai 29 ans. Ok. Ballon na yo kei. Pour Anine. Déjà, il faut reconnaître qu'elle est belle, il faut le dire. Merci. Et, mais, en tout cas, je me suis senti qu'elle est au machete quelque part. Elle dit qu'elle n'aime pas les hommes exigeants, mais elle est exigeante. Donc, c'est comme si elle aime s'imposer, en fait. Et avec moi, ça passe pas. Ok. Moi, c'est pas de canasser. Ah, d'accord. Ok. Ah, sinon, tu es belle. Merci. Ce qui a approché, au co-accepté? C'est presque la même taille. Par rapport à la longueur T. Hein? Par rapport à la masse. Il ne m'intimide pas vraiment. Okay. Donc voilà. Okay. Il faut John Cena peut-être. Pardon? Il faut non, il y a qu'à comprendre en fait. Au comprendre était. Mais peut-être tu pourras comprendre après. Quand je serai plus expressif, tant on a qu'au... Voilà, quand on a qu'en fait qu'au développer avec les autres, tu pourras comprendre. Okay. Merci. Okay. Merci. Bon, tozong à Awaboué. Ok. Bon, to baluka boué. Ok. Ok. To koi kozwa kombo na ona âge? Kombo na Christian, on a 35 ans. Ok. Ballon na ope uto pasolango siko. Pourquoi? Na pasolango parce que comme on est boisé na taille na ngate. Taille ya ba finga lingate. Ok. Et puis Christian Azali Jare ba mibalo lingaka? Non, pareil hein. Pareil que Ndenga Lobi. Okay. Non. Ok, merci. Toi qui t'as soubo, tout le monde moko lisu sa pasola ki awa. Ouais, yaka awa. Ok, toko za kombono na âge? DJ Bash, 38 ans. Ok, dernière minute à automonio pasoli au Simbaki ballon, ne bandeli po anino au pasoli yango. Atimba trop. Yo linga basi batimba mingi te hein? Comment ça? Mais apparemment, par rapport à tout le savoir, na linga moi ou mani mais le reste à moi ne to bando so na moi bimabe. Ya onde monix ko. Moi je préfère une femme ou aza calme. Ayo kanga. Parce que yes ko bando za so na le bi a et pas le bi a. Mais ça va quand même aza kito. OK, merci. Et bongo DJ aza baguna yo? Oui, ça passe. Ah, ça passe. Ça passe parce que de taille, il n'est pas trop grand, mais par rapport à la masse, la taille, mais par rapport à masse naïe, en fait, ça va, ça peut passer. Okay. Ça peut. OK, merci. Bon, to zonga boye. Bon, to stopper awa. OK. To koza kombo na yo na âge? Sheila, non, 32 ans. OK, o pasuli ballon na yo pona nini? Déjà pour commencer, nga na linga kimia. Na linga vraiment te bazwanga mutu makasi. Déjà koyo kainenga lobe na débit. Ala trop possessif. Et puis à lui, alinga mibali obara trop courtois te. Or moi déjà, je suis un peu courtois, je parle bien avec tout le monde. Les albasi mibali, tout le monde. J'ai dit courtois, tu avais mal compris. J'avais dit des hommes courtois. Pas trop lingala peut-être la lobaki mibali obaza courtois en fait, gentil. Okay. Mais exigeant ces alamaka c'était je sais pas si on se comprend. OK, mais moi j'avais pensé comme ça lobaki alinga mibali obara trop courtois te. Tandis que moi je suis ouvert comme ça donc na monnaie déjà écrit moi. OK. Donc voilà quoi. OK. Merci. Moko pesusu awa à père de ballon naie. Toroza komono na âge? Brian 32 ans. Okay. Pourquoi au pasuli ballon na yo? Na pasoli yango parce que la ligne rabasio bazalaka tout. Mais elle parle bien à Zakitoko.
côté déjà alinga mibali bazalaka gentil tout ça kaka ye moko soki na komi ko solo mingi na ba copine na ye et comme un problème pour la gentillesse na ngai voilà ça abimaka masolo pona yo. En fait, c'est ça. Enfin, ezali ndenge na komoni la makambo. Après, étant donné que azam tu peux azam mobali, il faut y avoir quelques limites ça. Donc gentillesse, ça va pardon, na bason c'est belé. Okay. Exemple, Tokyo zalawana et tout ça là, na ba membre à famille, ok bando sekana mutu nyonso par exemple, ou soit ta moni nzinzia leka seki. Non. En tant que mobali, il faut que ami non, c'est peut-être l'ami à ma chérie. Donc à ces sujets, on peut rigoler troki koseka et puis na oyo en tout cas, ça passe pas. Okay, bah, même si nazan la posa koseka mais faudrait pas que c'est cause éclat quoi. Non. Okay. C'est dans ce sens-là. Okay. Na début à relation ils ala kaka boé et après être comme ça na. Vous avez ba copine musu bazala mtu ça la bien té. Babando lekana. Tu vois, c'est comment le nom, je peux poser la question. Donc, ok. Donc, bon, ezo kende quand même bien pour nayo. Otikali na babalon misatu. Olingi ko tuna bango mituna o koki ko déterminer. Ota soki na kati na bango match nayo azali. Entre le 3, entre Bango Misato. Bango Misato. Tuna bango mutuna. Ok. Rebonsoir. Nakoki koye baba critère na bino ya basi yo bolingaka. Ok. To ya boy. Toko za kombo na yo na âge? Kombo na eno que j'ai 30 ans. Merci. Et puis soko pesa. Soko pesa réponse ya mituna na. En fait, oui, elle est jolie et j'ai apprécié vraiment sa courage. Donc, j'aime ça. Okay. C'est tout. Ok, Tokita Awa. Kombo na yo na âge na yo? Michkelo, 28 ans. Merci. Et puis réponse na question na ye? Ouais, critère eza la bataille et puis poitrine bombée, j'aime vraiment. Et puis le coup na maza sous maquilleuse donc moi si oh merci. Donc ya Awa, kombo na yo na âge na yo? Kombo na Melchi, artiste nazana 35 ans. Merci. Na réponse ponaye. En tout cas, réponse au lobby. Pardon, question à Tony. Déjà dans les bons, biso ba artiste tout le monde a réfléchi déjà. Dédé Licolo n'a pas foutu à représenter pena image. Donc ça va. Ok, merci. Toya Boye. Toya Boye. Sikoyo Deborah ezo kende bien pona yo. Mibali misatu bazaka kana ballon na bango. Donc gasiko na repesa yo pic oyo. O passe la ballon kaka moko. Par rapport à réponse ba uto pesa yo sikoyo na nengozo mone la bango kaka passe la kaka ballon moko. OK. Ko kende soko après. Sorry. Ok, merci au kotikala wana kotikala no awa. Au pasoli ballon na pona nini? Par rapport à la taille, tozo correspondre vraiment. Ok. Donc voilà. Et puis au bombaki ballon na yo? C'est un ballon. Ok, pour bombaki ballon na yo, ko élaborer pourquoi? Bon, les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Hein. De logo la azaki bagula nga lokwa poni nga été bon. Et ça est logo téma. Bonne chance. Merci. Ok. Merci. Tozonga awa boye. Tozonga boye. Ok. Donc, tuna bango susu question moko. Parce que batika ka mibale. Na bango mibale, peut-être match ezali wana. Tuna susu moko pona boye bana. Ok. Si il arrivait que je travaille la nuit et que je rentrais à la maison tard, ça sera quoi la compréhension? Enfin, pardon, désolé. Ce qui est commis que par moment, na kei ko sala na butu. Et qu'il s'est fait que heure et poussani na zongi après heure ezala qui prévu. Réaction soit agissement et koki ko zala nini. Ok, to ya awa. Tokozwa kombo na ona âge na yo? Enoch, j'ai 30 ans. Par rapport à sa question, je ne serais pas content.
je peux pas accepter. Accepter tes soins zongi ndako, auti musala zongi retard. Non, non accepter. Pourquoi? Bon, j'aime pas vraiment les femmes qui travaillent la nuit et c'est pas vraiment mon genre. Donc, c'est un peu ça. Ok, merci. To zwape awa réponse. Kombo na yo na âge na? Michkelo, 28 ans. Et puis réponse ya mutuna na ye. Ouais, soki eza vraiment na cadre ya boulot, exemple gauche droite c'est pas un problème parce que exemple ça là, tant mosu yango pe sala ke to 500 mamunga na ye to vivre to sa makambo te ba tout ba sala. Soki eza bongo, c'est pas un problème donc compréhension eza nango et puis ba téléphone eza tout ça là c'est pas un problème. Ok, merci. Dozonga awa. Siko nazali ko tuna siko bino. Bozami bale bozali na ballon. Est-ce que bozali na mutuna pe boko ozongisa epai na ye? Na moko na bino c'est boza après? Non? Ok. To kita awa. Ok, merci. Ouais. Nangana tunara question soki na critère nanga tuninga moninga ndenge nazaleli na asepelaka nango to alingaka bato bazalaka boye po ngai nasepeli na ye je sais pas soki mpa na ye mpe naza déjà favori donc voilà yango na tuni question là. Ok, Deborah. Par rapport il y a taille, il est grand ça, enfin Azali enfin il est grand par rapport il y a taille naie ça passe après mais est suffisante et donc voilà c'est tout ce que je peux dire. Okay. Merci. Et puis pour nayo, ozali na question pour naye? Question exacte non, ce qui est pas quoi accepter na ba indisponibilité na tant que joueur n'a pas ça tout le temps na terrain et je sais pas ce quoi accepter et supporter. Donc c'est un peu ça. Okay. Tout le temps na terrain mais osa quand même présent. Ouais, ou bien enfin non. Ou bien ozali presque hors pays tout le temps. Non, je suis trop local presque. Ok. Ok. Mais après, si c'est son meeting est dérangé, hein, après ça va, ça passe, c'est son travail. Ok, merci. Donc, oyoki, va question na bango na ba réponse bango ba pesio, na ko senga o passo la ballon kaka moko. Ok. Soko zali prêt. Ok. Ça arrive quand même que j'aille maquiller la nuit. Pardon. Ok, tu dis awa. Au passo li ballon, pourquoi? Parce que par moment, au fan d'aboué, client au benga yo exemple, à la fête à mariage, ok 22h. Au bima peut-être 20h, 20h30, soit au comme à 21h. Le temps où ça la cliente, bazal kana ba caprice na bango, surtout nous les femmes. Et que vous allez là pardon, ça la beauté zongi sabou. Le temps peut-être ya kosi lisa, le maquillage les okaton. Kosi lisa ko luka kozo nganda il peut se faire qu'on a consommé 1h30 à 2h du temps. Donc déjà que y à tolérer un côté que kubanda ko poser problème, ça va être compliqué. Ok, vous avez une réponse au quoi kozongi ça par rapport na makambu ya lobby? Ben oui, bon. Ils ont opinion non contredire, c'est comme ça qu'elle vit bon. Ça ne dérange pas et moi aussi je vis pareil donc courage à elle. Merci, courage à toi aussi. OK. Okay. Merci, merci. Bon, tomoni totikali na mobali moko oyo azali na ballon na ye, nako benga oya na liboso. Ko putsa na mbandambu boye, za moins espace. OK, sikoyo tikali kaka yo. Nazali ko senga soki bozana mutuna ya suka, bokoki ko mituna na avant to kende na etapo eza kolanda. Na mutuna te, ça va déjà par rapport au tout solide donc voilà. Ouais. Ok, merci. Deborah, et toi? Nazana mutuna. Soki, par exemple, passer à moi-ci, ezali un peu, bon, pas un peu, ceux qui passaient à moi-ci, ils ont surchargé. Dans le sens où, ceux qui passaient à moi-ci, ils ont peut-être ma bille. Est-ce que ça a un impact sur eux ou bien sur ta famille? Passer na yo ma bille, je sais pas ce que bon, un exemple, ceux qui peut-être moi, ça a qui stripteaseuse. Ceux qui peut-être moi, si azala qui danseuse. Ouais. Ce qui peut-être moi si azala qui kidnappeuse.
Ce qui peut-être moi si Azala qui chanteuse ou bien figurante, n'a pas clip vidéo, soit n'a pas tournage et tout ça là. Enfin, ça va dans beaucoup de sens. Je ne sais pas, c'est, enfin, Yonde Moutou, au commun en fait, ou soit si tu as une idée, na oyo lingakate peut-être sur le passé, hein, ou soit si tu as une idée, pardon, na oyo lingakate peut-être que étiquette moko, moi si azala na par rapport à personnalité na yo, par rapport à famille, ou bien par rapport à entourage. Donc voilà. Pour na passer ce qui eza ba makambo bando sala kala otika ozana ngo souté au changer makambo ndio au changer domaine au comment maquilleuse là ça dérange pas et puis eza otika ngo de vrai eza la otika so eza ozana na kati eza na misusu to lokato éviter eza te auto to marcher bien quoi. OK. C'est bon? Ouais. Ozana mutuna te ponae, obi oza bien? Ça va. OK. Bon. Bon, nga sikoyo na tikali na question moko pona bino mibale. Pona Deborah, oui ou non? Oui. OK. Et pona Mitch, oui ou non? Non. Non? Non. Non. Oh, désolé, mais c'est non. OK. Non. OK, ça va. Pona nini, pona Mitch. Il est, enfin, tolérant, mais ngana koloba. Je ne juge pas, c'est ma compréhension en fait nandenge to solo leli, mais moi je dirais que azaba genre amibali osoka sepeli na moi si soit tes locaux, il sait enfin ayebi en fait comment dire ça, ayebi soit il peut faire profil bas juste pour obtenir les locaux. Tu vois, enfin, c'est ma façon de voir les choses. Après, je ne sais pas. Ce qui a en fait à fond, ou bien c'est pas déterminé, il peut en fait voir, soit à quoi comme on a autrement que par rapport à sa vraie vision, bien vrai comportement naïe. Voyez-vous? Donc, c'est ce que je peux dire. OK. Merci. Ongi ko répondre à makambo lobby. Bon, na répondre moi moké ne lo moi lobby. Isa nakolo baneti ndeni donc ndenga lobeli soki nalingi eloko après dans ça la profil bas je sais pas c'est pas façon na to comportement na donc eza ndenge à comprendre donc à lobby c'est leur compréhension na voilà ça ne dérange pas merci. OK. Merci okoki ko zonga awa. Merci. OK, to betela. OK, merci. Malheureusement, Lelo ozui match T, mais merci Nandenge Oye na émission Lelo. Merci Toko Betela Deborah Maboko. Merci. Moi si mususu kota tomona yo. Bonjour. Bonjour. Tokoi ko banda na kombo na yo? Daniela Bailo. Daniela, ozana âge nini? 25 ans. 25 ans. Et puis, osalaka nini? Commerçante simple. OK. Na ton na yo libre, olinga osala nini? Commerce, c'est moi aussi. OK, pas de problème. Et puis, ba qualité nini o lukaka et pas mobali? Bon, on a lukaka du genre... azala moulai vraiment timé moi moulai mounene et puis teint clair OK et puis eza na ba défaut nini o lingi attaque o accepter te bon chaque fois ko bima et puis ba mobulu en fait bala mobulu na linga bangoti. OK, merci. Bon, tomoni ballon mo ebele et pasuki awa. To tu na bango ba raison na bango. Ouais, d'accord. Bonjour, to koza kombono na âge na yo? Sheila. Puis osala kanini? Artiste comédien. OK, o pasili ballon na opo anini? Elle est pas mal mais non, il y a côté ngate quoi. Et puis il y a ça moi sport, tu vois, écoute à moi voilà quoi, comme ça va pas, mais ça marche pas. OK. Donc, voilà quoi.
Merci. Et azali genre mibali basepisaka yo te soki kaka te ngo mpo nini te kanda tina kanda te non naza kanda te mais te naza kanda te on a raison mpo nini kasi aba genre na yo te bon nde namoni kala façon na yo emonde mwa moke ya kanda je dis c'est officiel à Siliki tina siliki te asiliki te ouais c'est bon. Ok, merci. Merci. To ya awa, to kita awa. Ya katambula na ngai. Comment na âge na yo? Comme Enoch, j'ai 30 ans. Et puis, ça la nini Enoch? Je suis un footballeur. C'est tout. Ok, merci. Ballon na yo kei. Yebisa biso po nini? Non, pas une grande chose. Elle est jolie, oui, mais elle a un peu âge avancé. Bon. C'est pas mon genre, vraiment. Oui, mais elle a âge avancé. C'est seulement ça, c'est tout. Ok, merci. Et bongo Enoch azali genre ya mibali osepela na bango? Te. Po nini? Yebisa biso po nini? Aba genre na yo te. Habillement na nde sepeli singa te. Ok. Merci. To ya boye. Âge na yo na kombo na yo? Kombo na nga Christian, naza na 35 ans. Merci Christian, puis osala nini? Naza fonctionnaire de l'État. Merci. Pesa biso raison pour nini opasuli ballon na yo? Bon, kotala vraiment boye nazomona. Oyi bato babenga balufulaka ye. Donc aza moto asala. Aza nani? Asala trop. Sikoyo azoluka zonga na actualité. Yango atie biloko atie nyonso wana donc esimbi vraiment te donc eza mpe kitoko te même na miso ya komona. Donc nasepela meme kotala ye te. Ok, merci. Ozana eloko koyi kozongisa na makamba lobi. Et puis aza taille na yo, aza ba genre mibalo lingaka. Aza mwindo et puis complet alati sipe singa te. Eza bimi loko ya papa kala. Ok, merci. Toya boye. Kombo na yo na âge na yo? Mignon Brian, 32 ans. Mignon Brian, osala nini? Artiste et comédien. Merci. Obuto passe la ballon na yo, pona nini? Nalingaka basi bazalaka trop naturel. Ok, merci. Bongo Mignon Brian, azali bagu na yo? Te, déjà ndenge aza de artiste déjà te. Ok. Merci. Toya boye. Kombo na yo na âge na yo? Mitch Kilo, 28 ans. Mitch osala kanini? Commerçant. Ok, ballon na yo opasoli yango po na serre na biso po anini? Ouais, ballon n'a pas soli dans le liboso. Taille vraiment cotinga et puis le ventre c'est trop un peu ballonné voilà. J'aime pas la bataille. Slim kitoko donc et puis maquillage trop de maquillage, j'aime pas vraiment trop donc tarana styliste et puis bah maquillage jaune ça va short, ça va bleu donc tout ça. Des habits c'est cher donc voilà. Ok, merci. Et bon, ye azali jar ya mibalo lingaka? Pas trop, hein. Habillement quand c'est pel singateur. Habillement na ye? Te, c'est pel singateur. Ok, merci. Ok, merci beaucoup. Ok, kombo na yo na âge na yo? DJ Bash, 38 ans. Ok, merci. Opasuli ballon na yo po na ye? Ko pesa biso raison? Mais il faut attendre na pesa nos réponses. Ça va ko talanga te. Ça va? Ça va? Attention, ça va. Kitoko moko ta problème te. Mais on a un problème apparemment. Bon, on a passé le ballon par rapport à Bika Linga Mobile et Matrote, parce qu'on a le Lugaga. C'est que tout là, la mienne. Deuxièmement, ça va, moi, on a payé à Lingi Penzo, on a payé à Lingi Penzo, tout ça, tout ça, la banane est belée dans la ligne. Merci. Merci. Et bon, DJ Bash, Azali Bagunayo. Hey, Jesus Christ. Aza sous manager. Déjà, ça DJ, Aza manager, on a déjà non. Des choses à ma bien. Bisonde Bankoba. To mérité Bolimoté. Ah, DJ Baza Mibali Mabe. T'es en voilà la distraction. Mais à part ça, on s'est payé quand même. T'es. Vous avez un tatouage. Merci. Ok. Merci. Toya Awa. Comment nayo na âge nayo? Kombo nanga Melchi artiste, j'ai 35 ans. Merci. Au passe le ballon na yo pour naye pour nanini.
Vana banda na otuna nanu mama kombo ne nani? Kombo? Daniela déjà en entraîné kokota abangisa yenga déjà. Na ndenge nini? Na morphologie na ye namoni aza mutu moko aza trop méchante. Ok, merci. Soki approché yo na nzela okosola na ye okoaccepte? Ouais, nayebi nde nanu te nayebi nanu te po. Ozoyeba te po ani? Aza ne pembe nga ninga mbala pembe me pembe oyo esipesi nga penza. Oh, mebala nini? Ebala nini te? Mama, oki sasa kobuka na te. Balianga inga na soni te. Éclairage emona. Éclairage emona ti. Amatali yo. To kutana nga artiste. Te kasobi na pe muta ba vitesse. Kasi on a le but ba vitesse on a ce qu'on a bangi. Yo peut so bongisa ili loba peut-être lingo simba. Mais naza vraiment pe muta ba vitesse. Ya solo. Merci en tout cas. Bonne chance ka mutu mususu kande na otoloba. Couleur ba disita ngote. Mboko ezangi kopo eza mboka ya kokufa. Lokoza na ta ya kopo. Ba omeloloka masanga kitoko. Merci. Toya Boye. Comment on a âge now? Enoch, j'ai 30 ans d'âge. Ok. Enoch, ballon na yo passer lango po anini? Bon, premièrement, passer lango po na ba dit na ye tant déjà yaki, abi déjà linga mi bala clair. Nga la clarté c'est déjà automatiquement négatif. Deuxièmement, ça trop vitesse et puis clair. Bis do mi bali mo ba parler to ba mingi te on doit harmonie langa. Cela veut dire ça pas match, pas match. Donc faut déjà recadrer dès le départ. Ok, merci. Zali Bajar na yo lingaka? Bon, ça n'est bien, mais Yabi ke batolokola yo ba ko monela mobali. Bon, on a invité il y a un lobby, je ne sais pas soit il m'ont dit mais on donne Oh, mais ça la carte. Et ça osa parler pe ndoko libala be moi c'est amoni la ka. Au moins la belle famille zo moni la moi c'est mobile moi la biso mobile. En plus fait déjà ton yaki déjà linga mbala clair. Ngala mwindi donc. OK, bah ça peut me bon mbala mwindi. Mais en tout cas osa kitoko. OK, merci. To ya awa kombo na ona âge? Kombo na ngai Chité, âge na ngai 33 ans. Chité pesa biso raison pour na opasili ballon na. Merci pour la parole. Mama kombo nani? Daniela. Mama Daniela. Oyebi soki ozala mwasi otie na ndako mwasi mo oza très douce, tendre et puis ça pour ozala na mwasi. Ngala kozala na garçon na trop méchant. Fâché pas pour ma sozi mwasi mo boa douce otie na parler ano kombo a gérer moral na yo. Senti ngo kende me otara pichango a mo poser banini na tsara na se. Na lo mingi te pour na kitoko beauté face hein, l'expression faciale ça va. Mais sur l'ongoli kingo merci. Merci. Daniela, azali Bajar mibalo sepela na bango. Donc te habillement ne se pesi ngate bimi kwa Bajar ba garçon balanda batuna sima. Na ebage ke bon. Memele saki. Na ebage ke bon. Na moni da bon. Na ebage ke bon. Na merci. C'est bon. Courage. Merci. To pusana awa. Kombo na yo na âge na yo? Ans 29 ans. Ans au pasuli ballon na yo po anini? Na entré à Daniela, c'est ça? Na entré na santaki brutalité mo boy. Donc au moins na kaza jara basio yo. Donc alinga dialogue te akata ma na mukuse. Oko reprocher la luka expliquer oko to linga la brit boy. Kaza baso ba 4 ma na mukuse dans ama alors que jara baso sabi non tikanga dans za brutalité wana ya mukuse. Douceur féminine aza en vraiment te. Que asa place musunga na mwasi na ndako ki dit ça na nini. Aza mingi wate za maso lobby. Ça bi o sate. Donc à dégager image wana ba dire nela examen qu'elle est comme ça. Mais sinon ma case non c'est comme ça bien elongi. Merci. Daniela, azali ba guna yo olingaka kete atanda mbote. Atana za aveugle nante. Olobi atanda mbote. Avec les gens monaté. Atate. Escapé. Donc ça passe pas. Habité idée pour tes até kuna. Donc ils sont approchés na nzela. Non ya côté. Ah kokate Non yate. Ah yate kokate. Déjà non yate. OK. Merci. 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 Tozonga boye. Awa.
Oh là là, ok, bon, tomoni ba ballon nyon surtout et kei déjà. Malheureusement pour nayo lelo match azalité Daniela, mais peut-être lena maboko, ko peut sa mo maboko makasi. Merci na ndenge oye na mission lelo. Merci. Ok, moi si mususu kota tomona yo. Bonjour. Oeza pona yo. Toko bana na kombo na yo? D'accord. Kombo na nga Rachel Mawete. Rachel, oza na âge nini? Naza na 27 ans. Et puis osalaka nini? Naza coiffeuse. Ok, bien. Na temps na libre, osalaka olinga passant on nini? Na temps libre, nalingaka juste rester à la maison et tout. Ok. Soki na lobby ba qualité ya mibali oyo lingaka. Okotangela biso ba qualité nini? Nalingaka un peu mobile, azala un peu masse, azala un peu moulaye. Donc voilà. Ok, siko ba défaut babi ki ata so ba pesi oko boya, ba défaut nino ko accepter te. Ba défaut, ils a juste que mobile azala impolité et puis azala honnête. Ouais, voilà. Ok, merci. To yana nu awa. To zala mo ballon yaka tambula nanga mo ba ballon et za ko parce que awa to tuna bango ba raison na bango to ko pesa biso kombo na yo na âge. Enoch, j'ai 30 ans. Merci Enoch. O pasuli ballon na yo pona nini? Na pas long parce que aza un peu âge avancé et puis langai et tenu on est presque donc aza genre nanga te ba âge wana. Donc c'est un peu ça. Ok, Rachel, Enoch, azali bagou ya mibali olingaka? Non. Pourquoi pas? Parce que déjà de taille, parce que déjà na taille boino et puis look na déjà j'aime pas. Ok, merci. Kita awa, yakananga. Tokozo kombo na yo na âge? Christian, j'ai 35 ans. Ok, merci Christian. Ballon na yo, o passe lango pona ser na biso pona nini? Bon, na passe lango po nga nalingaka mwasi fois azali lancé ye aza mwa un peu courte mais koyoka ye ndenge azorépondre ozomonaki aza na balangage moko responsable aza vraiment fille moko azomona aza intelligente mpe très calme mais juste kaka taille nde wana vraiment nga te. Ok, merci. Et bongo Christian, oko accepter ce qu'a approché yo? Ouais, pas mal. Ok. On se plaît nani? Sa façon et puis c'est un peu genre nalingaka. Ouais. Ok, merci. To kitabwe. Comment na yo na âge na yo? Brian, j'ai 32 ans. Et puis au pasuli ballon na yo po nini? Na moni politesse na mbunzu na ye. Po basi mbunzu batikanga na défaut. Voilà. Donc okota na ye déjà na moni lié. Donc il risque pe mko musupi na betinga nzeta libuka na katikati ya mutu akufi o azem poli komoneka abuda fi. Ok, merci. Azali bajara mibali o sepelaka na bango? Non, ezalaka non. Non, eza non parce que déjà mobile aza na personne moi j'apprécie pas. Ouais. Ndoki? Non ndoki te mais eza selon ngai. Ah, okay. Donc voilà. Okay. Merci. Luko Roswa, ça ma casse. D'accord, merci. Merci Toya Boué. Comment na yo na âge? Michikelo 28 ans. Amici o pasuli ballon na yo po nini? Na pasuli ballon premièrement taille vraiment ils a bien aligné donc âge P ils a un peu avancé par rapport à âge na donc c'est ça. Ouais. OK. Azali bagou na yo? Ouais, aza na ma bête, aza normal. Ok, merci. Ok, merci. Okay. To Yaboye, comment on a âge? DJ Bash, 38 ans. DJ Bash, au passe le ballon na yo, ponanini. Aza na ye moi aussi, mais ngasko elinga ba sœur en Christ. O ta sœur en Christ? Non. Par rapport à façon na yende abimeli quoi. On dirait moi catcheuse mon na katari. Parce que par rapport yanga
Voilà. Et puis, il y a un style. Déjà, il y a des gens qui ont piercing, il y a un vrai. Donc, toi, il y a un vrai. Donc, il y a beaucoup de boucle d'oreille. Non, mais c'est bon quand même. Ok, merci. Et bongo DJ Bash, Azali Mutoko, c'est plein et ceux qui a approché au Nanzela ou non, je n'ai apprécié. Pour Anini. Bon, déjà, na taille aussi. Azar, vraiment, baja, na lingakati. Ouais, d'accord. Merci. Merci. To Yaboué. Kombo na yo na âge. Merci Popi, 35 ans. Et puis, ballon na yo et au Pasuliango. Pour Nanini. Ballon nango na Pasuliango non liboso. Kotala nanu morphologie nae. Donc, à réfléchir par rapport à l'image, donc ma façon, na ba critère nae vraiment donc et correspondre à la qualité na on a lingela souvent. Donc c'est un peu ça quoi. Ok, merci. Et bon Azabaguno? Non, déjà na ba critère aussi non. Déjà taille nae moi j'apprécie pas ba garçon taille boyé azanto to mike mukuse non, j'apprécie pas. Bon les goûts hein. Ouais. En tout cas merci, bon courage. Merci. Merci. Toya Awa, comment on a âge? Enoch, j'ai 30 ans d'âge. Merci. Au pasuli ballon na opo anini? Parce que tout d'abord, moi j'aime les fesses. Hein. Moi j'aime les fesses là. La balle, voilà. Et que ça n'a pas matché. Ok, merci. Enoch, baguna yo? Non. Pourquoi pas? Non, juste un dingue azaleli, aza baguna ngati. Andini. Bon, il n'est pas mal, mais aza genre mi balonga na apprécier kati. Bon, taille aussi parce que ngamo ko naza mo pousser na koko linga mobali moko ti toza na eba presque en fait, sinon. Okay. Merci. Toya na suka awa. Kombo na yo na âge? Hans, 29 ans. Ok, Hans, au pasuli ballon na opo na Rachel pour nini? Je n'ai pas apprécié morphologie et c'est belle singate. Et ba critère mususu on a lingara so moni moi si une fois boy. A dégager en côté mais quand même na apprécié politesse et langage na. Ok. Et bongo Hans, ce qui approché yo, oui ou non? Pour nini? Taille aussi, nzoto mikie et tout. Donc OK, c'est bon. Ok, merci. To zonga awa boye. To zonga. Ok. To solana garçon oyo a auto passe la ballon comme ça to kende et pas garçon aza na ballon na. To kozo a kombo na yo na âge? Sheila, 32 ans. Sheila, au passe le ballon na yo na moi retard. Pourquoi? Bah déjà pour ne pas aller plus loin à lobby, alinga mibali ba va piercing te déjà on a boucle d'oreille. Donc ça va pas matcher. Ok. Azala ba piercing ninga lobby mais ceux qui te longoli makamunyo surtout wana peut-être azali baguna yo azaba. Ok. OK. Ka so longoli piercing. Mais sinon pas. Ouais, sinon pas c'est bon. Ok. Merci. Ok, to kende awana si tikali na ballon moko. To koki kozwa kombo na yo na âge? Kombo na nga chite, âge na nga 33 ans. Ok. Bon, siko chite azali na ballon na ye awa. Est-ce que ezali na mutuna moko olingi otuna ye avant to déterminer ce qui eza matché? Ok. Nenga juste na tuna pourquoi atikali na ballon parce qu'il y a d'autres pas soli ya atikali nango pourquoi? Merci, c'est une bonne question. Déjà na koloba longoni na mama botayo. Vraiment ba coup de chapeau belé oiseau qui t'a ko dike yo. Je suis sérieux. Azo qui t'a ko dike yo. Tango kota esprit na penza accueillir esprit na. On a tellement posé na nzoto te. On a posé un esprit. On vivra très calme. Au lugar marambuté. Te voir comme ça, tu es d'abord amoureuse, tu es très poli. Au soki lelo mobali azu atu na ndaku na oza mama bana. To talaka kalita mosika na physique te. Faut que talaka kalita mosipe na miso bat ba omona te. Eza miso nga na monelio. Et on baki et puis pique na ngeza te pique na boka kyango.
On a bien qu'il y a un tobolaté, non pas sur la thé. Vous méritez aux honneurs, aux maman beauté aux honneurs. Tu es très calme. Nga sepeli. Nga penza na sepeli. Wow. Wow. Ezo kende bien. Namoni to mema masolo yo boya. Yaka landa biso. Ezo kende penza très kitoko. Toya nango awa. Donc, bon. Nekara na tuna kiepe. Est-ce que ezali na question moko olingi o tunaye avant de déterminer ce qui ezali match? Question à poser, c'est que naïba kaka soki abala to abota déjà. Question na yango. Na bala te, na bota pété. Merci. Monsieur César? Hey, Jesus Christ. Vous allez me tenir sous Na tuna région dans les années, école dans les années. Naza côté Équateur, Mongala, et puis Naza côté Congo central. Ça me va, merci, ça me va. Bien. Ok, ngana tikala ina mutuna moko. Donc, boza susu na ba question te. Pona sikoyo. Ouais, c'est bon. Pona sikoyo, c'est bon. Ok, nako tuna Chite. Pona Rachel, oui ou non? Oui. Ok, merci. Rachel, pona Chite, oui ou non? Non. Non? Ok, Rachel, tu as raison pourquoi au lobby non? Bon, bah raison, elle a vraiment ébellité, mais raison, elle a juste parce que ça va pas marcher. Ouais. Bon, juste hasard, ndenge na pensakate que futur peut-être mobali on a rozalani azalila. Ok, Chite, ozana réponse nini okoyi kozongisela Rachel? Merci beaucoup. Moi, je trouve que Azan occupé. Na bossé na poser question na vana na loba oui. Azan occupé. Vous êtes occupé? Non, je ne suis pas occupé. Nazo occupé. Merci. Ok, merci Chite okoki ko zongana okuna. Donc malheureusement Rachel Ponayo ozui match te mais tokoyi ko betela ye maboko. Merci. Merci. Bon, moi si mususu kota tomona yo. Bonjour. Oeza ponayo. Tokoyi ko banda na kombo na yo? Pierrette. Pierrette, ozana âge nini? 26 ans. Et puis osalaka nini? Non, étudiante. Ok, na temps libre na yo opasaka ngo ndenge nini? Temps libre na nga ba faire après cours na keteka. Ok, soki tolobi otangela biso ba qualité mibali olingaka oloba nini? Bon. Non, le vélo te quand ndinga mona mona et puis non quoi apprécier. Tu na ba critère mususu olukate olingi yazala mulai nene pembe ndenge nini? Non. Non? Ok, siko ba défaut nini olingaka komona ta mokete? Pas mobali. Bon. Soit bah quoi on dit quoi? Hypocrite, bah gère mibali mon boye. Bah lo yenge et tout. Ok, c'est bon. Toya awa mususu ba pasuli balon la nanga toya pa na bango. Pasuli ba balon toye ba pourquoi? Tokozwa kombo na yo na âge? Sheila, 32 ans. Merci. Au pasuli balon na yo pona nini? Bah déjà en parlant à l'avenir na moniete. Donc c'est juste ça. Ok. Merci. Est-ce que Azali Bajar Amibali ba sepisi mayo? Bon. Pas vraiment. Pourquoi? Bon, la qualité n'a pas été ça. Elle est différente. Ok, merci. Toya Awa. Kombo na yo na âge? Enoch, j'ai 30 ans. Merci Enoch. Au passe le ballon na opo na nini? Premièrement, habillement na c'est pel singate et puis aspect physique n'est vraiment corrompre ngate. Donc, c'est un peu ça. Ok.
Ok, Pierrette, est-ce que azali ba guna yo? Non. Pourquoi pas? Ah, ba guna Sabiso, pona nini? Bon, nada vraiment fan ya ba mibali o baza clarté. Non, mibala pembe, olinga penzate. À part ça? Oui, ça va. Ça opinion non contre lui parce que tout ça n'a pas idée mon côté en fait. Donc c'est un peu ça. Ok, merci. To ya awa. Comment on a eu na âge? Comme on a monsieur Christian, j'ai 35 ans. Merci Christian. Pona nino pasuli ballon na yo pona Pierrette. Pour nanga nazomona ye elongi pas mal mais aza vraiment na bilengité. Bilengi nini ozo lobela? Bilengi aza vraiment souple, sexy vraiment donc. Un gars simple. Ok, Pierrette, est-ce que Christian, ce qui a approché yo, on peut accepter? Non. Pona nini? Na se penite. On se plaint na nini te. Yebi sanga. Pesanga on se plaint na nini te. Bon, ada ba jar na ngate to. Na ndenge nini? Na nyoso hein? Ok, merci. Merci Christian. To kita awa. Ouais. To koki ko banana kombo na yo na âge? Mitch Kelo, 28 ans. Merci Mitch. O pasuli ballon na yo pona nini? On a passé le ballon pour... Ma CPL vraiment a été... Tu vois, sa peau, elle est trop un peu pigmentée, donc voilà. Ok. Bah, produit, tout ça là, j'aime pas. Et puis, Pembe qui m'a cassé, donc... Pembe faisait en moi, amener moi bien, quoi. Donc, bah, jour à venir, tombe sur créer sur le moussou. Sur côté de la relation, on a... Côté de la dépense, donc voilà. Faut un peu... Il n'y a pas match, donc c'est ça. Dépense de... Ouais, dépense pour à la longue terme, bablo on est mara, bibi ba maladie ba peau c'est trop cher donc pour nous voilà. Il y a on a beau inangai, la ligne inangati. Voilà. OK. Merci. Perrette, à le but ba dépense. Est-ce que ça ba guna yo? Non. Pona nini te? Na munu kwa ba artiste. Ouais. Ba Samarino et tout. Et Simbate. Omoni neti banani? Ba Samarino hein. Donc il faut banganga. C'est ça. Ouais, faut banganga. C'est difficile. Donc voilà. OK. OK, merci. To ya awa, to kita awa. Kombo na yo na âge? Bash Pro, 38 ans. Bash Pro, o pasuli ballon na yo pona Pierrette. Oko expliquer biso pona nini? À moi Popi. À moi na Popi. Donc na moi ne jouer na kata parler pour ça et l'autre. Oh, na nini? À moi na lemba, na linga nzoto trop. De deux, à moi na kola avant là. Donc ça na bando boti ça y donc afani. À moi na pas linga misala te. Mais sinon, azane kitoko. Sauf que on est hypocrite. OK, merci. Pierrette oko songisa na nini DJ pour alobi? DJ DJ Nazangi Maloba, hein? Zanga. Ouais. Nazangi Maloba. Aza baguna yo? Non. Mbala Pembe. Mbala Pembe va dépense. T'as moi ça paye ba dépense. Mbala paye dépense. Oyonda osala nga dépense. Oh. Abasombela nga ndo na mon ami bo. Yo lukela mibali mbongo. C'est difficile. Aba pesanga. Aluka imoka zano élégant. Maele. Donc ba taper mon boulot hein. Wando taper à côté. Mbala Pembe. Au raté bon. OK, merci. Merci. Toya Boye. Kombo na yo na âge? Merci Popi, 35 ans. Merci. O passe le ballon pour na Pierrette pour na nini? Déjà koya ya Clairette, bona mona ke éclairage mo na bi oh rebotonan. Alors on a déjà ba façon na soko tete yepete. Merci. Azali ba gère amibal olingaka. Torobunda. Mais aza gère mobali olingaka me borobunda. Tobunda makata gère mobali ngate. En tout cas. Parce que signa bien aussi. OK, merci. To kita awa. Ozana ballon na. OK, ça va. Toko za kombo na yo na âge? Kombo na nga Chite, âge na nga 33 ans. Merci Chite. O passe le ballon na yo pour nini? D'abord, na banda na Mama kombo nani? Pierrette. Mama Pierrette. Azaki toko makasi.
Ah, belle de taille, belle de figure, belle de belle. Agitoko. Sauf que, en nous à 10h, 11h. Mon yassem de moutoui, na lobi vérité. Yé pongi, pour 4 na 11h, 12h, na la mouki. Siko, nzela bongo, rando. Wando, sukula bana, baki classe en tongo yo, tina bango yo, mobali ya, mobali ndo sala ngo. Po ya lali. Po so, c'est la mouka non, atikanga. Bana ngamo bondo swana. Donc déjà aza fenea et simbati. Merci Perrette. L'important banana le kaliboso. Est-ce que ce qui a approché on a balabala ou accepté? Oui, à mobali. OK, siko na makambuya wito loba pona yo. Ba vérité za wana. Alors bien solo pour na lamkara e wana. On a raison. Pour na lamkara pe ka 10h. Prophète, on a raison. O ba ya ba jara mibalo yo, mo so bali yo. Salara nyonso. Dans anu konjoka. Esimat. OK. Merci. Comme on a yo na âge? Hans, 29 ans. Merci Hans. Au passé le ballon na po anini. So Tali Perrette, elle est belle de figure, c'est vrai, il faut le dire, mais à part figure, elle est attirée ngate. Et puis en plus, on a une casa vraiment capricieuse. Yes. Donc, à savoir bébé, comme c'est bébé, bah caprice bébé là, ça va prendre la tête, voilà. OK, merci. Et bon Hans. Baguna yo. Na sipe non, prénom non. Kombo ya mobala lik nanga. OK. Na sipe mais baguna ati, na ngamba manetite. Ngembala manette te. Il a bien la mise sous t'inquiète. Te bazabesco. Oh. Je te dis vrai. OK. Donc on a l'expérience alors. L'escroquant trop pas la manette. Na linga ba onde ka non te mora na linga mena elaxa batunyos. Na longo likas. Nde moka. Olata. OK. Bye donc. Merci. To kita awa boye. Tozonga na ebandeli. OK. Pierrette, otikali na babalon mibale. Nako tuna na yo sikoyo, soko ko tuna bango mituna pona aider yo pona oyeba ko déterminer nani aza match pona yo. Yes. Ouais, donc vous allez prêt otuni bango mituna. Mibali nanga. Moro pona mo. Tuna mutuna comme ça oyeba. Bébé, excusez. Au bombi, au boy ko tobola. Ponani, au sepel nanga. Tuna lisusu. Au boy tobola ballon. Au sepel nanga. Ouais, na sepel na yo. Bangini. Na bangi lote papa. Le bo sepel na ponani. Premièrement, na sepel na yo. Soko longo maquillage. Oza kitoko. Merci. Le maquillage, nous sommes baxelo implice, mais on a la ligne trop naturelle. OK, merci. Deuxièmement, habillement nayo c'est bon. Merci. Et to zwa kandaku. Atanda ko yema be o zwa ndaku, mais on nga obongisa ndaku na image nayo. C'est ça. Tu vois. Donc on a moni un peu ba point mo bo o eza important té. Vraiment. To ba défaut. Donc en tant que mobali, son abong c'est loco. Ouais. N'ebne ni ko arranger yango. D'accord, merci. To kina awana se olingi ko tuna ye même question be ngo balusango. Non, balusa. OK. Bonjour. Bébé. Ça va? Ça va bien, merci. Au passo le rappel maté là. Au sepel nanga. Premièrement, dans chaque question, on va poser, tu es toujours souriante. Vraiment, merci. Voilà, il y a ma belle malamu, on sait toujours. Donc, il y a la tchaki, on a monté ma mounene. Maman a monté ma mounene. Et c'est là quoi, je réponse ma bébé, si yo, question ma bébé, je peux répondre à ma bébé, pour zongi si flèche aller, flèche retour. Ok, moi, ça a bonté. Moi, si moi, la rôle le ma bébé, mais yo, répondre bien, pour y à sa chef. Tu vois un peu, dans chaque question, tu es toujours souriante. En plus, tu es à l'aise, tu es aussi belle. Merci. Pour le bail qui mi bali aja no baba mwindu. Yonga ya boyi balonte pona olizali la mwindu. En plus, tu as dit jean le wanga donc match fini qui tort. Obo de lomo. Ola ti maneti. Maneti ni to bomanga.
Ah, vraiment, manette, c'est bien en route. Olinga manette te. Po na na longola. Ah, olonga no mais et ça la bino mo lo mo tika la bino. Eloko ni. Boza mobulu. Mobulu. Ah. Botaneti ba mobulu. Makas. C'est au miko ça. Muyaka mort finir ça ba ya nyonso, obi. Il est là pour la mort et pour le savoir la nyonso. Vraiment. Donc lorsque les vrais existent, c'est que les faux aussi existent. Et cause là, est-ce que moi a déjà faux billet à $15 ils ont raté parce que les vrais billets à $15 ils ont raté. Donc tant que vrai billet à $20 ils ont, c'est qu'il faut non peut exister. Vous voyez. Donc Batamanette, il y a bien bazar, il y a faux bazar parce qu'il faut tomber entre des bonnes mains. Merci. Tozonga boye Pierrette. Yaka. Ba réponse à bien. Ozangi choix. OK. Bon, sikoyo nangi sikoyo to pesa mibali chance ya kotuna yo pe mutuna. D'accord. Ouais. Vous êtes prêts? Ouais, OK. To banda awa. Ouais. Pesa Pierrette, question oyo olingi oyeba. Yana tout na Pierrette. Moi mon abi acheté. Ouais. Oyo kete 26 ans. 26 ans. On a question? Et âge zano mukie. Na mukolo no. Yoza âge ni. Ozano mukolo mais par rapport na ngande na linga. Ngande na 30 on a roule na 30 29. C'est ça. Voilà. Merci. OK, merci. Donc ezo lobake ozo passe la ballon na yo. Oui. OK. Merci. Merci. To ya awa. Bino mone de abo bande de maso na bino de akuna hein. Na mo to mema ngo boya. Azara kuna toke. Ya kakasi to ya boye. Bon, mituna tu ya suka. Ozana ngo pona Pierrette? Bon, mutuna ego zaka moko. Ponyo surtout et c'est résimara la mutuna moko. Est-ce que yé a kolinganga, c'est ça. Ce qu'on kolinga yo, c'est que nyos te comme facile. Une seule question. Pierrette olingaye? Olingiye? Yes. Oza âge ni? 30 ans d'âge. Oza pika mukie. Olinga ba âge ni? Ngani na za 26 ans. L'amour n'a pas d'âge. Fada data ya ba 40. Emmanuel Macron âge moi sinaye. Te wana bango linga bongo poto kola kitoko. Est-ce que obi ke muto à 40 ans tu as à l'aise te même muto à 20 ans tu as à l'aise? Papa oza parolier. Cause muto à 40 ans boy bambanda kili ko bunda ya nyonso okimi libala mais moi na moi 20 ans zio boy. Mais à l'aise. Ata mais oza no mwa mukie. Mais oza mbali na oza mwa mukie. OK. Et l'axini ni kasi ozo passe la ballon na ye? Non, ouais. Passe la ca. Ouais. Ça ne dérange pas, chérie. Ah, quoi? Merci. Merci. Pierrette Yakato Zonga Boye. Et là. Donc, Pierrette Negomoni Babalo Nyoso tout. EKI. Donc, malheureusement, pour Nayo Lelo, Ozwi match te. Mais, merci Nandenge Oye. Lelo, est-ce que tu peux mettre là Maboko? Merci. Moi, c'est Moussousou, Kota Tomona yo. Bonjour. Ozapona yo. Toko banana kombo na yo? Sarah. Sarah, ozana âge nini? 26 ans. Et puis, osalaka nini? Pardon? Osalaka nini? Commerçante. OK, na temps libre na yo, opasaka ngo kusala nini? Bimaka, namelaka, crème, moi bon fort. OK, soki tolobi otangela biso ba qualité oyo il faut okuta. Nakata mwana mobali oloba nini? Hey! Mwana mobali. Azala présentable. Hey! Bien. C'est un peu ça. OK, merci. Ba défaut. Oyo soki okuti okima olingi kutu komona te ba défaut nini olingaka te? Nalingaka mibali ya brutalité. Mibali bafingaka basi. Mibali bafingaka basi nalingaka bango te. Mibali bazala basauvage nalingaka bango te. OK, merci. Bon, tomoni ba ballon mwandambo ba pasuli tokene pa na bango pona totuna bango pourquoi? Ça va? OK. Tokei boye
yaka na ngai. Tokozwa kombo na yo na âge? Ngai Enoch na 30 ans. Ok, Enoch, opasuli balo na yo po anini? Toutefois, na pasuli parce qu'il y a dans mbango par rapport à ndenge bandi présentation na et puis déjà ba qualité azali ngai te genre na ngate donc c'est un peu ça. Ok. Est-ce que Enoch azali bagu na yo lingaka? Ata mukete. Na ndenge ni mama? Nalinga mibali batia basuki bongo te et façon pe alati. C'est pas na honte. Donc c'est un peu ça, c'est un peu responsable quoi. Donc ici maté. Ok. Merci. Bon, avant de continuer awa, to tikala peka na nu awa. Kombo na yo na âge? Je suis là 32 ans. Merci. Auto passe la ballon na on sikoyo. Pona nini? Bah juste façon de répondre. Ça se voit qu'il y a impoli. Ouais, clair. Tu vois, na pas solo qui n'ont ballon parce que n'angana yokaye. Na yoka nanya zali vraiment. Donc ceux qui raisonnent ne réfléchissent nini. Mais non, c'est impoli, c'est tout. Un mal bouche. Ok. Baguna ata mukete non. Ok. Est-ce qu'il y a zali baguna yo olinga mibala boye? Te. Pona nite. Bon. Na mono ndiraza UPR. Azana ni? UPR. UPR, moi ni. Genre gang rappeur, tu vois, quelque chose comme ça. Genre gangsta quoi. Yo za gangsta. Ni uta le monde. Aza gangsta. Ok, yeah. Merci. Bon, donc continuer. Comme on a eu un âge? Merci Christian. Au passe le ballon à un point nini. Bon, la monnaie est trop agressif. Aza ni nata bien, aza pe aza naturel te, aza agressif. Yango bana moni kate. Sala biso mbato lemba na biso. Wana fa luka ba maître. Merci. Christian azali bajara mibali o ba sepisaka yo? Te. Pona nini mama? Na sepemba balata ba veste te. Ola ta veste lundi à dimanche? Menga za chômeur ta. Yazi la ba recevoir nde ba bulaka magono. Nyonso ba kutana bofo. Yango na. Ok, merci. To kende boye. Kombo na yo na âge? Brian, 33 ans. Ok. Brian, au passe le ballon na yo po anini? Premièrement, elle base bazar naturel. Tolomiki. Puis en plus, moi, soit me la masanga. L'absence de mobile n'a déjà, j'aime pas. Hey! Ok. Brian, ça, bagu holingaka. Te. Pona nini te? Hey! Na kozala te. Bon. Façon na ekaka, hein? Façon na ye. Wana ingolo banini. Ok, olobi façon na ye. Façon na ye ezo lo banini. Ezalaki nini? Abiye bango zande ni kuna UPA a oboy classique. So yolingi tolata ni sutani. Kende pe valongo maman. Ozwa bango. C'est pas na été na nyos. Oh, c'est pas la te maman. Esprit pene tout ité. Petit poteau. Ok, merci. Merci. Oh, le binini. Le bas micro, le binini. Non, mais c'est pas na été. Talanga répondre nga kubanga te zala l'aise. Bon, aza baguna ngate. Ozala baguna ngate. ngate. Ye nyonso abiyema na ye aza baguna ngate. Ouais, groupe ezala te po VDT kama pe souté. Voilà. Ok, merci. To kitaboye comme on a un âge? Mitch Kelo, 28 ans. Mitch, au passe le ballon na po anini. À continuer ngate hein. Et frapper na ngate ndeza moi si au kilo mo boyno. Na yo na sensation na te. Ninga mabete. Voilà. Ok, merci. Et bongo Mitch, ce qui a approché au Kosolane, au pesa etan, au yebaye? Non. Pour Anité? Te. Pour Anité? Betite, lo kwa ezate. Voilà, lo kwa ezate. Pour t'aimer tout à quoi. Donc feeling wana ezalaka wana mobali ya moni mwasi to mwasi moba moni bakutani elo mo ezalaka wana donc ngana epena pesite donc essence na mai
esimbite. Mixete. Ok, pas de problème. To kitaboe, toko ki kozwa kombo na yo na âge? Bash Pro, 38 ans. Bash Pro, o pasuli ballon pour anini. Esimbi na honte, hein. Ok. Bash azali bajara mibali o basepisaka yo? Te. Na ndenge nini? Po ani te? Namoni lokola aza maître. Aza maître, hein? Namoni lokola maître. Donc, aza maître Bash. Nasala sport, mais nasala boxe, en fait. Mais na tika ngoga, moi, ça fait longtemps. Endurance, c'est ça, non, ngoga. Ok, merci. To continue boye. Kombo na yo na âge? Kombo na Enoch, il a 30 ans d'âge. Ok, Enoch, au passe le ballon, pourquoi? Bon, voir la fille, elle est bonne. Ah, ma bête, elle est bien. C'est bon, mais déjà, tatouage en Europe, en Amérique, c'est normal. Mais biso surtout en Afrique, ils ont bien terreau, mais même la belle famille. Dans tatouage, je vois déjà, tante na biso, on a mal qui va mon arabe. Ah, moi, la ma belle, ok, moi, la cause, elle est bien déjà. Elle est bien, elle est aussi très bien. Ok, merci. Est-ce que bagou na yo, bajar na yo, ya mibali osepela na bango? Bon. Aza na bien, mais... Mais c'est un rapport à nini? Nini, ezo sala ok. Amona na loba te. Aba timide. Sikunga nga mo mute. Mo loba. Chocho te, mais moi te basa ba yanki te. Kozala yanki na ko loba. To ko loba za ndemo. Bat bazo loba oboyi bango. O aloba pete oboyi. Te bat non loba peut-être na boyi ba msuko na. Jesus Christ of Nazareth. Merci. To continuer. Comme na yo na âge? Comme on a cheaté. Âge na 33 ans. Merci. Cheaté, on passe le ballon pourquoi? Tu n'as pas le bâti. Ok. Bon, tu continuer. Aza, ok. Bon, ok. Ok. Comme on a un âge? Hans Naza a 29 ans. Merci Hans. On passe le ballon pourquoi? En fait, na senti que l'eau qu'on voit, tu vas te passer à ce moment en fait. Aza bien faut le dire, mais à betingate. Voilà, c'est ça juste. Ok, merci. Et bongo Hans, Aza bajar amibali basepsakayo, non? Pourquoi pas? Façon na ka dikoloti na se. Déjà ngota veste té, na telo ngate. Ok, merci. Merci. To zonga boye. To zonga. Ok, bon. Tikali na ballon moko, hein? To poussa la moi pembeni awa. O tikali na ballon moko, ya poussa pembeni na. To koza kombo na ona âge? Merci 35 ans. Merci. Tomoni oza na ballon na yo. To ko tuna pourquoi obombi yango ti na étape yo. Déjà kokota na yo kota, ngana za artiste, a reflété vraiment image en plus. Na moni aza trop plus alinga art. Malgré na moni aza un peu moi likolo mais ngana artiste na bini na okitsa na yembele bina ba do ré mi fa sol la si do a okita na façon penande na moni le vraiment de mutu mo basale BBL mais na ba qualité na nga normal bena. Wow, oyembaka? Ouais na yemba na chanteur compositeur. Est-ce que okoko sale moi le mota yo ka ndenge no bando yemba ba do ré mi fi sango wana? Kombo nena nani? Sarah. Sarah soki oboyinga ekosala trota ekokoma trota ekozala trota na maboko ya bebe mosusu sikoyo na bebe mosusu calcul na mathématique français na orthographe seroka kolinga lokola ndembi na wenze ya bitula. Donc influence ya basombi bayoki soni mpo basombanga mena na qualité. Merci. Wow, mobetele maboko ko, mobetela moi maboko. Wow, c'est chaud hein? Na ba nzembo wana ba yembili yo. Est-ce que azali baguna yo na ba choix na yo? Malheureusement. Malheureusement. Aïe bien. Alobi n'est pas bien, mais désolé.
elo nini kasi pasa yembi alobi makambo nyonso bien eloko nini esali ke bo continue te quoi. Bon, elo nini esali ke to continue te nanga mbala pembe makasi te mbala za mwa mulai moninga na mokset nanga mo mbala za mwa mulai amata mwa moke donc ok donc ezolakisa ke ballon na ye apasola yango. Ouais. Merci. Ok, merci. Tozonga boye Sarah. Tozongi awa boye. Bon, esali ke bango nyonso tu bapasoli ballon na bango. Malheureusement pour na yo ozui match te lelo, mais est-ce que tokoki kobetela ye maboko? Oui, merci Sarah na oye na émission les amis. Merci. Hey, Jesus. Bobeta maboko, bobetele maboko.